lola papa to pamboli kombo no peto kumisi kombo na yo. Elaki koki okumisa kombo no na kati na mama oyo. Na partage oyo toni to partager lelo. Nzambe na lola opesa biso connaissance, sagesse, intelligence. Nguya satana nyonso to bebisa ngo na makila na yo na kombo na yo Yesu. Nyonso oyo etiaka distraction. Etiaka kimia te na kati na bato. Na bebisa ngo na makila na yo. Na beli présence ya Saint-Esprit ekita na kati na biso. Molimo mosanto akamba biso. Molimo mosanto asala kati na biso. L'esprit de révélation ekita kati na biso. Makambo oyo ebima lelo papa ezala makambo ekouta na communication uta na lola. Papa bokonzi ya satana eza na kati na bato te. Oyo nyonso topesaka bolembu fatigue tobebisa ngo na makila na yo. Papa fungula biso mayele ya molimo sagesse intelligence mpona korevele biso mystère eza caché na kati ya barévélation na kati na Bible. Yango Saint-Esprit conduire biso kamba biso. Fungula bato mayele connaissance sagesse eba kozala kati na biso. Molimo mosanto totiki yo oteya biso olobela biso na kombo ya Kristo Jésus mokonzi mpe mobikisi tolobi amen. Amen. Bana nzambe ekomi na moment oyo to partageaka parole ya nzambe. Yango moto nyonso esengeli na yo oyoka oyo nini po enseignement eza eloko efungolaka bato. Enseignement eza eloko oyo epesaka motu mwa connaissance na kati na bomoi ya motu mpe ekolisaka motu. Lobi to partageaki na livre ya Marc, thème na biso ezalaki, na partage na biso ezalaki, les lieux aveugles a sorti sa pauvreté et sa misère. Na livre ya Marc chapitre 10, 46. Josué chapitre 6, verset 26. Tozo partager na livre ya Marc chapitre 10, verset 46. Josué chapitre 6, verset 26. Psaume chapitre 34, verset 6. Thème na biso ezali ya lobi ezalaki si les lieux l'aveuglement a sorti sa pauvreté sa miséricorde. Lelo tozokota na si l'enseignement na biso thème na biso ya lelo ezali rencontre qui change toute la vie l'aveugle Bartimée. Donc na livre ya Marc chapitre 10 45 rencontre mo boye salamaki entre muto azaki na ba difficulté muto azaki na ba problème muto ayebaki te ke ba passion wa malade oyo elanga makambo elanga ndeni na ko sa sortir nango ndeni na ko bika na ba situation na za nango na ba problème na za nango na minyoko na za nango ayebaki te ndenge pe biso bato tozalaka miso na oyeba te ndeni na ko bima na ba problème na za nango na ba situation na za nango na minyoko na nango na ba malade na nango na makambo ezotungisa nga okoko yeba ngo te. Mais na thème na biso lelo eza rencontre qui change toute la vie de l'aveugle de Bartimée. Rencontre qui change toute la vie de l'aveugle. Ba rencontre mususu ko kutana na mutu mo pe vie na yo changer. Ba rencontre mususu ko évoluer mais ba rencontre mususu pe ko bebisa vie na yo. Ba rencontre mususu to kutanaka. Okutani na rencontre mo lobo évoluer. Okutani na rencontre mo bolobi vie ne baby. Mais Bible est ça biso ke rencontre ya Jésus na livre ya Marc. Na livre ya Marc na Marc chapitre 10 verset 46, Bible lobi et il arrivera à Jéricho, mais comme lui et les disciples et une foule considérée sortaient de Jéricho, Bartimée, le fils de Timée, un mendiant aveugle, était assis au bord de la route. Donc, dans le verset 46, balobi mendiant wana avandaki au bord de la route. Au bord de la route, il y a mendiant wana saki nini avandaki. Mais Bible ezo banabiso nini rencontre avec Jésus et source de guérison et de transformation. Balobi mendiant wana tanga avandaki na route wana.
lobi na spikaki bino route wana na kotaki na kati na mozindo lobi na banza yaki première partie deuxième partie na biso tozo kota siko si les rencontres avec Jésus échange rencontre avec Jésus est source de guérison et la transformation. Ba rencontre monsieur ekozala eko changer yo eko transformer yo okomona pe changement na kati ya vie na yo mais ba rencontre monsieur omona ebebisi yo bebisi vie na yo efrene yo okomo regretter po nini na vivaka na moto oyo po na nini navandaka esika oyo po na nini nasalaka likambo oyo po na nini nakendaka nzela oyo po na nakendaka kosimba kisi po nini nakendaka koluka succès po na nini okutana na moninga mo azalaka na kisi po yo omonaki azalaka kozwa yo mpo okutana na rencontre wana ainitie yo lobo okomo regretter nzela yo otambolaka nzela wana ndelo nde moto ememelenga baproblème rencontre wana nde moto ebebisi vi na yo mais rencontre ebibi ezotesa ntango na kote amen papa naozila osi soloba amen. Donc barencontre mosusu oyo epesaka bato ekotransforme vi na yo ekobongisa vi na yo ekobimiso mpe na susi moko boye susi moko bokangamaka susi moko bofrenamaka susi moko boye makambo eza kosimba te mais rencontre na yo na ya nzambe echange vi na yo donc rencontre ya Batime na Jésus vie ya Batime echangeaki atransformaki ye adwaki guérison mais eloko mosusu toni tofungola rencontre ya Jésus eloko liboso rencontre eloko liboso ezalaki na kati ya Batime ayokaki il avait écouté ya mibale et voir parce qu'il avait tango balobi ke Batime il a crié fort balobi bayaki koempêcher bayaki kolinga te acrier bayaki kolinga te cri na ye lokola elekaki bato nyonso bazalaki bayaki koempêcher ye mais Batime il avait fait Batime il a fait une arte ya opposition ya foi donc tu charges ton Bluetooth là. amen hein amen Mama Chantal okoza nano bimi na ona bosisa oloba bongo kota rencontre mosusu ekoki kochanger vie ya moto rencontre mosusu ekobongisa vie ya moto rencontre mosusu ekosepesa mpe vie na yo rencontre mosusu ekobongisa mpe bomoi na yo rencontre mosusu ekosala mpe malamu mais yo okutanaka na nzela moko boye nzela na vie na yo ebeba nzela wana makambo esimbaka te mais bible ete so rencontre ya frère na biso Batime ntango bakutani na Jésus atransforme adui guérison mpo ete akutanaki na motu oyo akochange vi na yo soki okutani na escroc na nzela na yo vi na yo soki okutani na bayo batambolaka na nzela na bakisi na nzela na bato mabe bomoine ekochange lobo komosouffrir makambo oyo mpo natambolaka na nzela oyo baninga oyo natambola yango abebisa vi na ngai nzela oyo mais bible etasi soki rencontre ya Batime na Jésus vi na ye etransformaki mpe azwaki eloko oyo azalaki koluka kati na ye eloko ya liboso ayokaki Jésus azotuna ye olingi na salo nini il avait écouté ce que Jésus a demandé na vie ya Batime aekutaki ya mibale ezalaki nini amoni mama na bomoi na biso esengeli na kati ya bomoi na yo omarchaka na kati na foi ce n'est pas que vie nezosimba te makambo nezosimba te okomi koluka nakende nzela oyo nasimba eloko oyo ndeni moninga lelo aya boye atambolaka na bajip lelo vi na ye changea tanto yo bamaladi bapasi baproblème ezolekela yo eza batémoignage biloko wana ezalaka batémoignage okanisi teke mpasi no ekowumela bible ezotalisa biso ke Batime aveugle de naissance maman obotama na famille ya de naissance bosouffra obotama na famille ya pasi ya naissance obotama na pasi na kindumba ya kobotama obotana na souffrance ya kobotama onyokama na kati ya vi na yo me lelo tala vi na yo yo wana lelo ya poto vi na yo lelo tanto echangea okoma kotala biso tovandaka tolalaka na etoko muso oyokango na sango me lelo okoma kolala na musa monene tala mbeto ya monene
lelo loyo okóma na ndako ya monene lelo okóma kotambola na camion mais soki otali vie na yo vie na bino ezalaka vie ya de naissance bobotama na souffrance boyebaka te elobi nde bokobonga oyebaka teke lobi mpe nakotambola na voiture oyebaka teke mpe lobi lelo lobi mpe ngai nakokóma mpe mwasi bakorespecte ngai ata na bamindele mais tu étais bible ezotalisa soki aveugle de naissance makambo mosusu te kokanisa te ete obotama na mpasi wana to mpasi wana oza nango neti eza ya kobotama to etape ozolekana nango neti kotikala ya libela baproblème ozolekana nango ozomona neti yango kaka mutu okovivaka nango eza baetape ya vie eyaka mpo na mutu nyonso mama pozaka acte foi na kati ya bomoi na yo foi eza do moko gratuitement oyo jésus apesi na banyonso bakondimela ye soki ondimi yesu osala mpe befort ata foi ekozala kati na yo tosengaka mpa nzambe papa apesanga foi papa akolisa kondima na ngai parce que tanto ozalaka na kondima te ozotala mpasi ekotikala na nga maladi ekotikala na nga difficulté ekotikala na nga minyoko ekotikala na nga aveugle de naissance azalaka na espoir te azalaka na espoir te ke elobi vi na ye kokochange azalaka na espoir te ke elobi akomona ndenge mpe bamisusu bamonaka mais rencontre na ye na jésus bible etalisi biso guérison ekotaki na kati na ye vi na ye transformaki manto bayebelelaki ye bazobenga ye mboka mobimba bakobenga ye aveugle de Jéricho donc soki oye na kati ya Jéricho bayebi aveugle moko azalaka kuna babenga yo ndumba asomba zigida babenga yo ndumba mayamaya babenga yo moto na pasi babenga yo moto na cancer babenga yo moto na sida babenga yo diabétique kombo ekoma ya naissance na bato so bayebi yo na maladi yo ozalaka tanto na pasi wana babengaka yo diabétique mboka babengaka yo bayebi wana diabétique bayebi wana alobi akufa alobi kombo ya de naissance oyo bakoma kobenga yo babengaki mpe Jéricho aveugle de Jéricho aveugle de Jéricho babengo na bakombo nyonso wana kuta eloko pamba abandaki na poto 30 ans 25 ans 15 ans abengisa motu te abapesa yo kombo obengisaka motu te mais mokolo moko ezali tanto vi na yo kotransforme mokolo moko ezali tanto vi na yo kokochange mama rencontre bible yote so rencontre ya batime bango na jésus transformation ya vie esalamaki transformation moko esalamaki na kati mama kokutana na yesu eza kaka na kati na nzela ya priere lelo obondeli me mokolo moko yesu akolekana na nzela na yo okomona changement na kati na bomoi na yo rencontre no okosala yango tanto na kati ya eglise na yo rencontre no tanto okosala na priere no ndenge obondelaka rencontre no okosala mosu priere na yo ndenge obondelaka yo mosu na ndako na yo rencontre no okosala na jésus tanto na kati ya eglise yo osambelaka rencontre no okosala na jésus tanto partout yo okende kokutana na banzela na baligne partout yo kokutana na rencontre na jésus okokutana nango te na nzela ya kindumba rencontre na jésus okokutana nango te na nzela ya kotonga rencontre na jésus okokutana na ye te na nzela na koyina rencontre na jésus okokutana na ye te na nzela na haine mais rencontre na jésus okokutana ka na nzela na kati na priere nde okokutana na jésus jésus mokolo akolekela okoyeba te nabondelaka lelaka nzambe omonaka neti nzambe ayokaka yo te omonaka neti nzambe atiaka yo ka te nzoka nzambe ayebi mokolo nini matoi ne ezali eyokaka priere na yo mais mokolo ezali akoyekanela na yo bazalaki kobenga frère na biso wana oh mandia de Jéricho l'aveugle de Jéricho mais mokolo moko kombo na ye changeaki bazalaki koyebele na manto azalaki kolata manto wana soki alati bayebi tala manto ya batime ye wana oyo azolekana manto wana ekatana ya batime tanto bayebela yo na vie ya souffrance bayebela yo na kisant papier bayebela yo mwasi ya ndumba bayebela yo na minyoko bayebela yo na bakombo nyonso nde baza kobenga frere na biso oyo aveugle de Jéricho bayebela yo na bakombo nyonso me mokolo mosusu kombo mpe echangeaka mokolo mosusu kombo echangeaka préfecture peut changer kombo na yo to peso nationalité mais il faut dire kombo moka ba français yo muto ozalaki na kombo na biso ba africain ba changer au kombo tanto komi na kombo ya Jean okomi na kombo ya Claude okomi tanto na kombo ya Chantal to komi na kombo moko boye et ya Natasha parce que c'est les noms français kombo ne changer mama comme si ça va changer peu kombo na yo bazao mono na valeur te mais lo ba koma peso valeur tanto na souvent na couple lelo na vie lelo emso mona mobali azwaka mwasi na valeur te tanto mwasi azwaka mobali na valeur te mais mokolo ezali valeur aopesa yo ezala te ke yo moto osenga ye moko adi valeur na kati ya bomoi na komopesa valeur parce que akutani na jésus soki akutani na kati ya bomoi na kosala yo
Jésus soka kutana kata bomoi na yo akobongola yo. Jésus soka kutana kata bomoi na akopesa yo. Akopesa yo eloko oza kokende koluka. Ndenge Bible etalisaki biso akomotuna na Batime. Batime olingi nasala yo nini? Batime olingi nasala yo nini? Balobi beaucoup de gens lui font. Pardon, la Bible dit que beaucoup de gens basalelaki ye front. Balobi tokende moto aza koganga boye. Tokende koempêche ye. Mambo bakoempêche lipamboli na yo. Mais soki mokolo ya lipamboli na ekoki, moto akotelemela yo akozala nzela akozala te. Bible elobi bakoya nzela moko, mais bakozonga nzela sambo. Mais Jésus ayokaki mongongo ya Batime, fils de Timée. Jésus ayokaka mongongo na yo. Maman continue à crier. Satan akoko empêcher lipamboli na yo. Mais mokolo oyo oza koganga na kati ya priere nozolelela nzambe. Nzambe tala vi nakomi na ngonga moko. Loboko moko, tala souffrance naza nango. Tala bazoseka ngai. Ndenge basekaki Jéri, ndenge bazalaki koseka fils de Timée, Batime, l'aveugle de naissance. Wana mandia, wana boye. Tala ndenge bazoseka nga. Ki célibataire oyo, tala ndenge bazoseka nga. Bana ki sans papier, tala ndenge bazoseka nga. Azanga ndako, tala ndenge bazoseka nga. Tala ndenge bakomo maltraiter ngai. Sololaka na nzambe. Na libondeli na yo nzambe akoleka na yo koyoka yo. Nani bapesa ye kombo te. Balobi rencontre na bango esalamaki ezalaki alongwe na Jide azokende na route oyo babengi yango porte ya Jéricho. Na porte ya Jéricho ezalaki 25 km mpona kokoma na Jérusalem. Na kati ya route wana nde basalaki rencontre na ye na Jésus. Lié ya route wana ezalaki lié oyo ezalaki po na ye frère na biso Batime azalaki kovanda kosengaka mbongo. Nde rencontre na ye oyo ekenda kosalama kaka na meme route oyo bayebelaki ye wana. Mama papa na ngai bisika ya rencontre na ye lobi natalisaki bino ezalaki bisika oyo ya malédiction. Ndenge na livre ya Josué chapitre 6 26 ke ye wana ezalaki bisika oyo Josué amodiraki bisika wana. Ndenge na tese bakomodire vie na yo, bakomodire famille na bino. Mais na kati na prière na yo ndenge olelaka, ndenge olukaka nzambe, nzambe akoki koya kolongola malédiction nyonso batiaka na kati ya bomoi na yo. Nzambe mokolo ya rencontre na yo akoki kolongola bakondamnation nyonso bakondana na bomoi na yo. Obelaka kaka ozalaka na sante malamu te, ozalaka na basouffrance, ozalaka na minyoko, yozomona oka maladi elako nzoka maladi baimpozela na kati na yo. Batia na kati na yo, vi na ezalaka bongo, vi na yo ezalaka na kati na minyoko. Yango, temi na biso ya lelo ezalaki rencontre qui change tout la vie de l'aveugle Batime. Ba rencontre monsieur échangeaka ba vie ya bato. Ba rencontre monsieur ebongisaka ba vie ya bato. Mais ba rencontre mosusu boye etikaka moto mpe na mauvais souvenir. Ndenge omona mibali mosusu natikala na mauvais souvenir ya mwasi wana. Natikala na mauvais souvenir ya mobali wana. Mais ba rencontre mosusu bokabwana na mutu mais ba souvenir eleke belé otalaka bolamu asalanga moi nasala ye mabe te. Moi nasala ye mabe te. Ser moi zoyebisanga abi mwana mobali oyo natikeli ye mbongo. Travailler na mbongo oyo nga na ye poto na bana. Azwa mbongo akenda kobalela nango. Namonaka natindeli ye mbongo na bimbongo mosusu sisilanga bisika oyo ndako nazali kotonga na matete osilisela ngai. Mais garçon oyo alianga mbongo nyonso. Natalaka nazaka koluka bana napesanga bana mibale. Natalaka rencontre wana ata na kante ya bana nakoka kolakele mabe te. Mais ba rencontre mosusu bokutani na mutu bovandi na mutu ba mauvais souvenir ekomena na kati ya motema so okanisi omona yo moko ozolela. Ozo maudit jour yo yebaka mwasi wana. Ozo maudit jour yebaka mobali wana parce que okutanaki na mauvais rencontre. Mais ba rencontre mosusu eza nango okutani nango sepeli. Ba rencontre mosusu eza nango okutani nango oji bomoi. Yango bana nzambe. Nzambe alingi yo mingi. Nzambe alingi yo. Okanisa te paso oza nango betape ozolekana nango. Ezaka kombo bazopesa yo. Ezaka minyoko ozolekana nango. Mais Bible etalisi biso balobi frère na biso oyo akomaki héros du jour. Balobi frère na biso akomaki héros du jour. Héros ya mokolo wana ezalaki Batime. Héros ya mokolo wana ezalaki fils de Timée. Mama yo mpo kokoma héros. Papa yo mpo kokoma héros ya mokolo nzambe osalela yo kokoma héros. Mama kokoma héros, papa kokoma héros.
ya mokolo wana ntango nzambe azopambola yo, ya mokolo wana ntango nzambe azolongola manto asali te, ya mokolo wana ntango nzambe azolatisa bilamba sika, ya mokolo wana nzambe ntango azokarise yo. O mama na ngai, olingi nasala o nini, olingi nasala o nini, olingi nasala o nini? Jeza komotuna Batime, Batime olingi nasala o nini, Batime olingi nasala o nini? Batime eloko ya liboso asalaki nini? Aekutaki mongongo ya nzambe, aekutaki mongongo ya Jésus. Mama yokaka mongongo ya nzambe na mateya ozoyoka, mateya wana ekolisa foi na yo, kotala te po etape ozolekana nango, kotala te badifficulté ozolekana nango, kotala te momo oza nango, kotala te mauvais temps ozolekana nango, kotala te badifficulté ozolekana nango. Yoka Jésus, Jésus azoloba nini mpo na vi na yo? Batima yokaki, papa yoka, yoka mongongo ya nzambe, isala volonté ya nzambe. Nzambe ntango mosusu akotuna condition te, akolobaka mwana nango olingi nasala o nini. Atunaki frère na biso Batime olingi nasala o nini. Me Batime eloko ya liboso ayokaki mongongo ya Jésus. Ke papa oyo achangeaka bavie ya bato alobi nini nasala nini. Alobi te nalingi nakóma na bamillion, nalingi te osombelanga bandako, osombelanga biloko boye, osalelanga boye. Soki yo olingo banzambe epesaka bamillion, naleka motu wana nyokolaka nga, nakóma na mbongo, nasakana na bato basakanaki na nga. Batime ayebaki plus important ya bomoi ya moto esengeli omona. Alobaki nkolo nalingi namona, nkolo nalingi namona. Bapesanga nkombo na mboka oyo, Jéricho mobimba bayebi nga na route oyo, l'aveugle de naissance. Bayebi na modèle manto nalataka, elongwaka te na nzoto, bayebi ngai mandia de naissance. Alobi nkolo na posa namona. Mama, soki ezalaki yo olinga banzambe pesanga basengaki na nzela ya komona na ye, via Batime transformaki. Bozwi ba nyonso efungwamaki. Sengaka pa na nzambe nalingi namona papa. Namona eloko nini empêchaka vi na nga, sante na nga ezalaka maladi. Namona eloko nini eblokaka nga po ete vi na nga etambolaka malamu te. Namona pourquoi tozo évoluer te. Pourquoi changement na kati ya bana na nga te? Pourquoi changement na kati ya vi na nga te? Namona Batime alobaki namona kaka, namona. Yo ozosenga nzambe papa pesanga mosala, yo kosenga nzambe mosala, nzambe na likolo ayebi te ke yo ozosala te. Yo ozosenga nzambe pesanga mokanda, nzambe ayebi te ke yo na mboka oza nango oza na mokanda te. Yo ozosenga nzambe pesanga permis, nzambe ayebi te ke mwana oyo ndenge asalaka nyokomaka osala bacourse ya bana te, na kopesa ye voyage, nzambe ayebi te. Senga biloko eza pa na nzambe le plus important. Nzambe alobi chercher premièrement le royaume des cieux. Luka eloko liboso bokonzi ya nzambe. Senga epai na nzambe biloko eza na bokonzi ya nzambe. Yo ozosenga nzambe matériel, biloko nyonso eza ya nzambe. Betape oyo tolekanaka nango eza betape ya vie, betape ya vie. Soki yo tanto kobandone, napesaka témoignage oyo, ntango fois nabondelaka, natindaka bapriere, nasambelaka, me nazalaka na mokanda inane. Mutu mosu akoya alobi omona akomi na mokanda 10 ans, oyo akomi français, akomi boye, yo ozalaka na mokanda wana, vie komi ya Batime, vie aveuglement, vie moko kaka wana, vie echangeaka te, kaka bongo. Me na moment oyo préfecture akangi nyonso, bato bakendaka te na moment confinement. Nde moment oyo nzambe ayebi na obongiseli mosala malamu. Na kati na mosala bazobeta lisolo oyebi te bapréfecture ekangami, boye nalobi nga mpe nabongisa mokanda 2 ans, bapesanga kaka récépissé ya 2 ans, mokanda ngo mpe ya inane. Lobi bakoboteli olobi boye 2 ans mobimba banda nabongisa mokanda, bapesanga kaka barécépissé. Ebongo sikoyo récépissé yango ezosila le 26. Etikali 5 jours bakangi bapréfecture tokosuka ndeni moto esalinga mpasi. Nati telefone nabengi préfecture bayambi te ndenge eza wana, namemi kaka telefone akoti ti na bureau ya employeur. Nayebisi chef na nga bakangi bapréfecture na pase basololi bango na bango, bon pesa biso email no bapesi email, bon bapréfecture apesi email kuna ye bapesi email abi bon tindela biso makambo nyonso coordonné na ye, ebongo biso tokopesa yo renouvellement automatiquement. Basali bamo bacomprendre balobi te moto asalaka, moto aza boye na 3e mois. En plein confinement, navandi bonaka telefone, balobi lobi yaka na masque, lobi yaka boye, yaka ozwa mokanda na okende osomba timbre. Me nakei eloko oyo nakokoloba ndeni nasambelaka nzambe apesaka nga eloko oyo te. Tanto oyo osambelaka oba nzambe epesanga kobota, nzambe anga apesaka nga te. Tanto osambelaka nzambe epesanga kimia, nzambe anga apesaka yo te. Tanto osambelaka oba nzambe ebikisanga, nzambe anga abikisaka yo te.
Tata yo sambelaka nzambe problème ya ndako nabondela nzambe apesaka yo te mokolo ya nzambe te okotyaka te nzambe ye moko moto akosalela yo préfetire ebengi nga nake nasombi timbre nakei bato bakotaka te me napesi nkombo moto aye bakotisi nga napesi timbre bapesanga mokanda na ofungola enveloppe naza kokende kolela na mawa nazotuna nazongiso na inane banda na ya naumela ka mokanda ya inane récépissé nabongisa mokanda bapesanga récépissé ya 3 mois na renouvelaka 3 mois umelaka te nasi nalemba nzela préfecture mama okokolata kaka elamba wana mama okozalaka na makanisi ya négativité ozalaka nango me libondeli no nzambe asa ayoka yo me mokolo nzambe aosalela oyeba te nzambe aye kosalela nga na momo bato bakendaka na prophétique te me nga nake mpo nakende kozwa mokanda nazofungola nazokokotala te kaka inane yango nafungola boye nakende kotala jusqu'à na 2030 donc mpasi oyo ngai na nyokwamaki ya kokende 2 ans ya récépissé esila kokendaka pendant des années ya inane ngai na prophétique tosilani jusqu'à ke tokomonanaka na ye ntina 2030 mama mokolo mosusu eza bokosilana na pasi papa mokolo mosusu oza kosilana na minyoko mama mokolo mosusu ozali okosilana na souffrance olekanaka nango mokolo ezali yo koforce lisusu te na priere na yo mpo sosenga nzambe asa ayoka yo mpo olelela nzambe amona lolelo na yo mokolo ezali fasilité moko koyela yo okomona ndenge bandeko no baye ondima te mokolo moko fasilité koyela yo okomona kope moko malamu eyeli yo bana baye mokolo moko fasilité ya nzambe koyela yo vi na yo ekotransforme vi na yo ekochange o mama zali esika oyo ozali olelelaka nzambe bana nzambe mingi bachange baeglise bapaster na bango bakomi ridikilize tobondela na ye namona nini te batima azalaki kaka na esika na ye wana azalaki kovanda esika bazalaki kofingela ye okangama na eglize yango omonaka loboko na nzambe te me nzoka te oyeba esika wana oyo batima avandaki na rutu wana bazalaki koya kokute wana asengaka mbongo rutu wana mokolo moko amonelaki yango guérison mokolo moko azalaki na transformation ya kati ya vi na ye mama mokolo ya difficile nde mokolo ekozala esengo mokolo oyo yo ozomona difficile ndenge ezala mokolo oyo okosepela yango napesaka témoignage oyo mpo kokanisa te mabondeli no nzambe ayokaka te kokanisa te nzambe abosana yo nzambe na lola aza koyeba Batime avandaka na route moko boye na Jéricho na porte ya Jéricho route wana eza 25 km na Jérusalem bipai ya asenga mbongo na bato bazoleka na wana nzoka ezalaki esika oya omona loboko na nzambe na eglize yo mpo ovandi bakritike oyo baloba na yo oume na eglize wana oyembelaka nzambe osalaka bomona boye te likambo te ngai navandi na route ya batime nayebi mokolo moko yesu akolekana na ngai yo osambeli mingi omonaka boye te mama okoyoka motu mosu aye koloba na yo nzoka aza koya koampeshe yo mpo lipamboli ekomi penepene olongwa na eglize yo ozali okende na eglize mosusu loba okoma koregrete nayebisi ser moko ser kotaka na priere boye ser alobi te ngai lokola aosambela yo papa ser boye toyaki na eglize nanga nakitaki wana ke boye te nakutaki kutu na eglize oyo paster wana aliaka bato ndoki boye akokanga te boye ser osutanaka kaka na banzela ya bapriere nde tobondelaka ata na nzela na ligne ozokende eglize na yo ezalaka bien te nga boye me lelo ser akota na se na mabele ser akota na se na mabele parce que barencontre mosusu oregrete banzela mosusu esika oyo okende oregrete rencontre ya batima asepelaki me baninga mosusu bakutana bakamarade ya mabe bavi na bango ebeba nakoma na science okiliti mpo kamarade oyo moto alakisaka nga nzela oyo naliakaki ndoki mpo kamarade oyo motu amemaka nga na nzela oyo nalukaka vi ya mbangu tala lelo makambo nakutana nango nalandaka mobali oyo mpo na mbongo tala mbongo wana ezalaka ya malamu te lelo yango nakoma kofuta yo ozomona mobali azopesa mbongo me nzoka asombaka chance na yo lelo okomona baproblème badifficulté makambo ebele oyebaka te bambongo ya mobali wana olia ya science yango moto esala yo boye barencontre mosusu okokutana na nzela na yo lobi ekolelisa yo nakutanaka na mwasi oyo abebisa vi na nga kabula nga na famille me mwasi ya malamu akosangisa yo na famille parce que ozwaka mwasi ya mabe nakutanaka na kamarade oyo moto abebisa vi na nga nakoma na kindumba nazalaka na kamwasi na nga malamu nakoma na bavi ya basi mibale misato mpo kamarade oyo moto abebisa vi na nga na mwasi na nga so tokabwana ezalaka mpo na kamarade oyo parce que nazalaki kotambola na ye na mwasi na ye bazalaki bien na ndako me mwasi na yebi mobali na ye azalaka na basesi sela ngai na mekaka me mwasi na nga siporotaka te abenga na nga lelo vi na nga ebeba
parce que camarade oyo moto abebisaka nga nakóma na vie ya kindumba mpo camarade oyo moto alakisaka nga mobali na nga boyanga mpo na kindumba mpo ete camarade oyo moto azalaki na bagene yango nazalaki kotambola ne mpe vie na nga ebeba mpo na moto oyo toza na barencontre mosu okutana na yango ata kobetela moto lisolo te na motema conscience ya moto elobaka conscience ne ekóma koteya yo lelo tovandi yo moko komota makambo oyo eyela ngai pasi oyo eyela ngai mpo nakutanaka na motu boye nakóma na vie ya lokuta mpo camarade oyo nazalaka kotambola azalaka lokuta nga mpe nakotaka na lokuta nakómaka mpe kokosa mobali na nga mobali mpe akompanaka mwasi oyo moto alokuta oyo na obala ye te parce que ozwaka makambo wana mpo okutanaka na moto mabe. C'est pour cela notre volume 2 na biso ezali rencontre qui change tout la vie de l'aveugle Bartimée fils de Timée. Barencontre mosusu ekochange yo me barencontre mosusu etekaka bato na baregret na modiraka jour nakutana na mwana mwasi oyo tosala neki camarade na modiraka yango ndenge apanza yo sango ndenge asambwisa yo mpo aprochaka yo ayebi faiblesse na yo na modiraka jour nayebana na camarade oyo na modira mokolo wana aprochaka yo ayebi bafaiblesse na yo lelo akóma kosambwisa okóma kokutana okóma komodi jour okutanaka na ye les mauvais rencontres mauvais rencontre mosusu tokutanaka nango okolela ebebisi vi na yo amen hein? Amen. me barencontre mosusu eza okutani mpo sepeli moningo tokutanaka na ye ye moto ayebisaka ngai mema seve oyo nakendaka na bwaka esika oyo lelo nakóma na mosala nakóma mboshe mpo na moningo oyo mpo okutanaka na moninga malamu me okutanaka na rencontre mosusu ye kutu oyebi kuna basoka na bato te rencontre mo bako neti bato bayaki kofrene frère na biso Bartimée mpo amona loboko ya nzambe te motu mosusu ayoyo banégativité na kati ya vi na yo olingi osala makambo mbongo na kobomba te osala boye apeso baide moko oyo okomonela yango loboko ya nzambe te bana nzambe les mauvais rencontres mwasi ya malamu soki okutani na ye bozangi na bino omona kaka papa courage nayebi ozalaka nango eza etape toolekana nango okozwa no mosala omona mwasi moko azosoutenir yo na momo ozolekana nango na etape ye moko ozotala pene ovandi ozoloba na ye te mozomona penake te nzambe apesanga mobali ya malamu nzambe apesanga mwasi ya malamu me eza na basi misu mibali mosusu akokimisako ndako okokimisa ndako obiso nake kuna bo mikolo nde na osala te kuna ekozala ya koyinda kuna ekozala ya koyinda les mauvais rencontres les vraies rencontres omona mpenza mama ozwa mokanda mama likambo te tosala boye motu mo alengelaka yo ndenge jésus azolengela Bartimée azobondela Bartimée azokarese Bartimée olingi nasala yo nini olingi nini mon fils Bartimée ayokaki ntango ozoyoka mpe mateya senge epai na nzambe change nga kotikala te lokola mwasi ya Lot ayokaki mongongo ya nzambe te aboyaki koekute oyo nzambe ayebisaki bango atikalaki libanga mongwa yo ozoyoka ezokota yo ezobima nkolo ezali ozotikala libanga mongwa eloko etikali ekokisama na kati na bomoi na yo nzambe eloko liboso afrapaka motu spirituellement ape physiquement ekokisami na kati na bomoi na yo Bartimée il a écouté la voix du Seigneur Jésus-Christ. Écoutez, c'est la base. Et simple. C'est la base. Yakoyoka, conseil. Ozomona neti kake na vanda omona kake soko vandika na mobali no bandi conseil mobala siliki mbala moko. Oh non, alinga kutu koyoka mwasi na ete. Alinga kutu koyoka mobali na ete. Eloko alinga koyoka kama masolo ya mbongo. Fiche de paie elekani bafutake mbongo elekani chéri boye eloko aye koyoka mpo mbongo elekani aye koyoka te projet ya vie aye koyoka te ke mama nde tosala boye age emonana fo toluka toprépare lobi totonga te eloko mo tovanda mpo nde na amonela lobi tokozwa ndako ya crédit tala ba age puse tokosisa crédit wana te tosomba totala bozovanda bozosala projet parce que okotani na moto malamu mwasi akoma otransforme yo
mwasa komoyi biso te sengeli oyo olati mpe mikolo ebele longola nanu ta basengeli asukelaki yo papa tala basufetima tala biloko asa bongiselaki yo papa namoni ndenge nini olali boye ngai nauti mosala papa ndenge nini alali te mpo ete akomi fainéante alali azotika na ndako mpo mosala eza te me ntango yo omona ndenge wana osiliki afandelanga ndenge wana pwani ngai nakende kolukelaka liaka mama rencontre ya malamu ekaresaka moto oyebi ke etape azolekana nango elekana nango tala etape batima alekanaki nango ntango elekanaki eske basi oyo baboyaki batime basi oyo bafingaki batime bato bafingaki ye mandia eske frère na biso atikalaki so mandia akomaki moto esengo apambamaki riche mbongo makambo ebele sikoyo bato oyo basekaka ye bato basalaki mabe bakoka koreproche bakoka kopusana penepene te eza na bato misusu oyo akosenga pardon omoni kaka sheri pardon tobona te makambo oyo osala ye abanga te pardon ngai nakozonga na susu mobali oyo te ngai nakozonga na susu mwasi oyo te mpo mabe ya rencontre bokutanaki. Écoutez, maman yoka parole à Nzambe, papa yoka parole à Nzambe, échangez yo. Tout est possible à celui qui croit. Kosenga Nzambe bolimbis mawa na Nzambe kitelaka yo parce que ba comportement bizana biso ezalaka ba mauvais rencontre tokutanaka nango na kati na ba vie na kati na ba moyen na biso. Écoutez et voir. Batime ayokaki. Écoutez. Yami bale amonaki. Ayoki mungonga Seigneur. Yami bale amoni. Yoka oyo liloba na Nzambe zoloba na yo. Efungola omisu. Efungola mayele. Ezate etape ozoleka nango eza fin du monde. Ezate ba circonstances ozoleka nango fin du monde. Elekana ndenge elekanaki na vie ya frère na biso Batime. Nzambe na lola apambula yo asunga yo. Lobi to fungolaki si na livre ya Josué chapitre 6 tozonga simante to talesaki Jéricho ke ezalaki lié oyo ba modiraki yango na frère na ndeko na biso Josué. Mais na livre ya Psaume 34 David azoloba na mutu nyonso oyo akobelelaka Nzambe akobelelaka Nzambe na pasi na minyoko na ye Nzambe akoyokaka ye pe akopesaka yo eza na baposa na ye. Même n'importe quelle circonstance oleka nango bondela Nzambe na ba difficulté oleka nango zala na confiance ya Nzambe koza na confiance ya Nzambe nde bipai oyo Nzambe akotalaka mwana na ngai aza moto ya linginga akolekana na nzela na kopesa yo. Yango lelo to partageaki na livre na biso ya Marc toujours ezalaki une enseignement to prêchaki lobi lelo to continue yango po temps eza molaite yango to fungoli deuxième volus na kotalisa rencontre ya frère na biso Batime na Jésus que vie na ye changeaki a transformaki pa azwaki guérison na kata ba moyen na yo. Les mauvais rencontres lelisaka bato. Les mauvais rencontres kokimisa yo église. Les mauvais rencontres kotambwisa yo. Les mauvais rencontres kotikona ba faux souvenirs na motema. Les mauvais rencontres tikalaka mutu na ba haine na motema. Les mauvais rencontres lelisaka mutu. Les mauvais rencontres tikaka mutu na ba soucis. Les mauvais rencontres. Mais les vraies rencontres epesaka sengo na kati na motema mutu. Esepisaka mutu. Yo moko komi na plaisir. Yimoko zo mona oza nango te mozo mona lokolo oza nango. Ozo mona etape ozolekana nango mozo mona ndeko. Nzambe akutisaka bato mibale pamba te. Mozo mona moninga azo soutenir moninga te chérie. Oh, po kaka boye, okozwa musala, Nzambe akosunga, yo oza muta chance, ozalaka na mbongo, ozo soutenir moninga, c'est les vraies rencontres. Yo rencontre na ona moninga, okoma kopesa moninga pasi, okoma kolelisa moninga, eza rencontre ya malamu te, change-toi. Change-toi. Changez. Changez na bomoyi na yo. Changez na kati ya vie na yo. Masolo tozobeta ezali makambo ya réalité salamaki. Ndenge yo pe makambo ezoleke na kati na vie na yo na ndako na banzeo eza réalité. Ezosenga yo ndo changer. Ndenge vie ya frère na biso yo fils de Timé échangeaki.
Nzambe ya lola apambola yo, asunga yo. Amen, papa. Tala rencontre nini ozolekana nango. Tala étape nini ozolekana nango eza fin du monde te. Nani okutana na ye alelisaka yo. Nani okutana na ye apesaka pasi na motema. Me nani okutana na ye oyo apesaka esengo na kati na motema. Esengo mutu ezaka na motema. Eya kobimaka boye physiquement. Mawa ya mutu ezaka na motema. Physiquement emonanaka ke mutu akoma mawa. Mutu akoma susi. Po akoma kozanga esika kolala. Po akoma soulard ya makambo asalaka ekomisa esoulard. Akoma ko waya po aboyaka koyoka. Akoma homme sel po aboyaka koyoka. Akoma ka femme sel po aboyaka koyoka. Nani susu akolinga ye po aboyaka koyoka. Alobelaka moto likambo mbala moko. Ayeba likambo aza kosala. Alobelaka moto likambo na tina. Soka boyi tika ye ameka nzoto. Parole ya Nzambe ekoteya yo. Bible elobi la nature vous enseigne. Nature yembelaki biso nzembo wana. Alobelaka moto likamba moko. Mais Nzambe azolobelo mikolo nyonso. Azolobelo mikolo nyonso. Écoutez mungongo wa Nzambe. Changez vie na yo. Okutanaka na Nzambe na nzela prière. Transformez vie na yo. Senga biso nyonso toza dignité liboso na Nzambe. Mais Nzambe azotransformer biso malema. Nzambe azotransformer bomoi na biso même na mateya, même na vie de prière, même na banzela na misala. Na makambo to mabe tozalaki nango azotransformer vie na biso po tozokutanaka na ntango nyonso. Kobondelaka azotransformer kolongolaka motema oyo makambo mabe ozalaki nango. Nzambe azotransformer biso azolongola biso salite mbindo azolongola. Mais yo Nzambe azolongola salite wana ezozonga kaka. Nzambe na lola pambola yo. Amen. Nzambe asunga yo. Oyoka parole ya Nzambe po eba kochango na kati na misala. Amen. Boboto na kombo na Yesu. Amen. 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 Tolingi tobondela.